oyu uzana zemi ya mwana oyu mtu moko amoni alekina zela amoni etwali ya mwana izo be izo genga akoti azui yo yeba kiamo so akoni kotonga va immeuble nzela etwali ya mwana na Bakoti depuis Ozana Libo. Mes amis, nanga monis dimanche à Kangoli. Obodi banaboni. Yaza kantiem. Deuxième. So azara 5 na simanae. Yali bozo azara mwasi mobali. Mwasi. Ok. Chandelier Tagabaraba, a déclaré au Kangolami, les Bella, au nom de Jésus. Lien yonso familial, et a brisé totalement. Nassambe le pona étoile na yo. Yes, et Kalou Jabada Yatege, et Zogela yo moke. Na kombo na Yesu Masia. Eshuza para katoboriata. Au nom de Jésus. Esa kapatoro bokoshiate. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. E karaba koro bokoshikeri babaraba. Azatu vaskalia baraba shutobrodobo. Yes. Bae meble batongi wana. Eza wapi. Bae meble wana eza wapi. Eo musika. Musika wapi. Eza wapi? Eza partout. Loba mi bale. Awa na kisasa eza wapi? Awa, ça descend. Wapi? Oh, eza descend. Loba moko eza wapi? Loba, oko eza wapi? Loba! Non, l'obé déjà est à descendre. Mon corps est à Wapi, Aliboso, est à Wapi. Aliboso? Est à Wapi? Est dans la ville. Ville Wapi, adresse, pèse adresse. Yébi Ville. Pèse adresse. Ah, Yébi Ville, t'es. Non, l'obé, pèse adresse. Pèse adresse. Non, l'obé. Pesa address. Loba. Is a la ville de oh. Wapi na ville. Obi kota. Yo nani. Na ebisa kyo deja nani. Na ebisa. Ivo loba. Loba oza nani. Na mukozi munene. Tanga kombo nani. Yo nani. Na mukozi munene na ebisa kyo de ah. Yo nani tanga kombo na yo. Owe ba kombo na kuani. Par le nom de Jésus. Par le nom de Jésus. Loba. Namu kondi. Loba. Kuta na boete na yo kasoni. Tanga kombo na yo ya liboso moko. Tanga. Zela kasi. Yo osi ba kombo na bando loba. Par. Namu kondi te. Par le nom de Jésus. Nalobi tanga kombo na yo ya liboso. Tanga. Azela. Kombo na yo ni. Zela. Zeno lopa. Paro no deje. No banga de kombo za mukene. Zela. Paro no deje. Kombo na yo. Comment la gai? Comment la gai? Richard? Comment la gai, Richard?
Vena Nalobi Yonso ya mwana oyo Zongisa Yonso limozo wa kwa nini Zongisa yonso Zongisa yonso Tela na yonso limozo wa kwa nini Zongisa yonso Limozo wa kwa nini Bisaka na yeba Walele Zongisa yonso Au nom de Jésus Zongisa yonso Aya tobo koshi ya labaya Zongisa yonso Fire Zada ope sa yonso wa Yes, Jesus. Ashadabayate. Yes. Nasimba yote. Kosimba ngate. Yo nani? Kosimba ngate. Yo nani? Bonga na yakawa. Kosimba ngate. Yo sali nini? Kosimba ngate. Yo sali nini? Bonyana nga kwani? Bonyana nga kwani? Yo sali nini? Te bonyana nga kuna nini? Na lobi yo sali nini na bina ye. Bonga na zengina posta ko yakwa. Mesiko yo sali nini na bina. Yo sali nini na bina ye. Kosimba yete. Kosimba yete. Nasimba yete pona nini? Yolinga bonga, yolinga bonga, ako bonga te, ngana sina sinya ako bonga te, ako bonga te, ako salaka ndenga sa, ako bonga te, bomeni ya kwani, na beta vino sikoyo, oligo beta, boza banani, beta biso, yo banani, yo kagate, pokango la mamona na ye, oyo kagate, Omona mbala kombe ukangola ye menga na suka tsakayo lelo penza okomona lelo omani lelo lokolo ye na yawa okomona nga usala yo omona nga usala yo nani ngai yo lingo yeba olingo yeba posala yo nani tabuna na usiko o eto buda kasi nakolo batoto bunda na buda nakolo batoto bunda ngai oyo yo yaka tala mama mukolo yaka Osakana nanga. Ngai oyo. Pusana. Na pusani. Pusana. Na pusani. Pusana. Yo linguko kangola papa. Ngai oyo na pusani. Linguko kangola bango ponani. Yo ngai oyo na pusani. Osana nafanya. Na pusani. Nani? Osana na petali. Tala mtu alinga bunda. Osana ni yaka. Osana ni kokangola bango ti. Yo sali nini na vina ye. Kokangola bango ti. Osali nini? Ngai na sina zua. Nazwa nyoso ya bango mwana na yako bonga te ozwa nini nga oyebie ozwa nini te mama na bango asambela akota ba retre Ale la kapona pana na ye. Mengali. Sikoyo salini na via. Omoni Nakanga bana. Etwali alisi. Nazwa yango. Pona salela yango. Yango. Nani lisi. Kokangola yete Kokangola yete po mama bonga. Nalingi mama na bango sala kaka poye. Ma fami base kaka ye. Kokangola lisi te pardon. Yo nani kombo na yo. Kombo na ngai. Olingo yeba po na nini. Loba kombo na yo, nom de Jésus. Te. Soko lingi na yebisa yo. Na komande yo, loba kombo na yo. Tabunda liboso. Na lobi na pesi o mitindo. Kombo na yo. Kombo na nga. Yoka. Yo omoni etwali ya mwana na libumbu ya mama oyo na safe komende zane. Dario. Wene sama kambu na yote. Yo kutosalaki na yote. Oyeba pe makambo yote. Ngai tangu na salaki
En tout cas, yoku to yebite. Bandana nona nef. Oh, Dario. Makambwe talio toling yoko tayango. Yo, moni mama yo azo lekana. Mwana na kaja matiz na ye. Omoni e wapi. Na venu na bala bala wapi. Ah, ezala ki kote ayolo. Ah, banda ki kokende wense. Ko itize etwal na ye. Ya mwana. Oh, yo kutozo kamwa ya ye. Bongo o ya liboso. Nani ya liboso? Ah, ya liboso moni tendenga za komi tungi sama. Makambo ezo simba te. Donc yo kanga erisha. Yo depuis combien de personnes yo si yo sali bango bongo? Combien de gens ont utilisé étoile na bango? Na utilisé kaka bana misato. Wapi bana misato ango baza wapi? Yo yaki na lisi apwa kama libota na ye. Bongo ya zana poto. Ngande nazo sale la ye. Mususu azo beta bale. Nalingina kangape twali na ye. Kuna na ujana matate. Amatate. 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 Ok. Lelo alliance na yo likolo ya mama na mwana eza detrui. Longola bisaka na yo. Na komande yo na kombo na Yesu Masiya. Libere etwale na bango. Zongisa etwale na bango. Na kombo na Yesu na lobi. Zongisa. Soki o resiste na kati yo jujman ya liwa. Au nom de Jesus Christ de Nazareth. Dario. Yo ke la kapenga mawat. Na lobi hein, zongisa au nom de Jésus. Te bisikanga na vandi na kopima te. Ok, maintenant. Oh, bongo biloko na ngai na kotika ngwe pana na zongisa la bango ango te te dayo kosalanga boye te. Yo, yo esprit diabolique, toi esprit satanique, toi mauvais esprit. Te. Na modir yo te. Na vie na nzoto wana. Na modir activité na yo. Au nom de Jésus. Musala na yo na bébisi. Na kombo na Yesu. Na kati yo jugement. Sors de là. Sors de là. Bima. Bima. Zwa bisaka na yo. Tikanga. Zwa bisaka na yo. Tikanga. Bima na zoto wana. Na kende wapika. Na kende wapi? Na lobe zwa bisaka na yo bima na nzoto wana. Ye bisanga bisika. Kende na bisika oyo ezangi mai. Na bengani yo na bisika oyo ezangi mai. Kuna moto kende na komo. Moto etu mayo eh. Kuna. Etu mbayo kuna. Tena okende. Kuna te moto eza kuna. Na kokende. Eka tobo sakata baya. Eke dege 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 diga barakata. Moto etu mbayo. Te. Bopimba na yo. Na bengani yo na nzoto wana. Na bimisio na zoto wana. Na bimisio na zoto wana. Bima. Au nom de Jésus. Bima. Na kombo na Yesu. Bima. Beshaba daba ya. Mame. Bima. Moto. Moto. Bima. Moto. Moto. Bima au nom de Jésus. Moto. Bima. Bima. Kombo na Yesu. Moto, moto, botika, bima, botika, ngai, botika, ngai, moto, moto, zela, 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 na libere bango, na libere bango, na libere bango, mazwa, zwa bomengo na bango, zwa, zwa. Zwa upesa bango. Yo mwuzwa upesa bango. Pesa bango.
Nakei. Kenelibela.